Merci beaucoup. Nzambe apambola bino mingi. Eza wa bino mosali na Nzambe. Apôtre Philippe Kitoko ya église na biso MEPOC. Mission évangélique la porte des cieux. Ebele batuni beaucoup MEPOC eza wapi. MEPOC adresse na biso ya Ngoyo. Ekutami na centre commercial. Na entrée ya parking na biso ya Boma na droite na ngo. Na ancien bar Temi frère oyo eza pembeni na magasin na biso New Shop pe alimentation Meros. Eza vraiment adresse moko facile à comprendre, facile ya donc soko uti cité au kiti kaka na entrée à parking Boma mbala moko tuzawana uti district au kiti kaka wana na entrée à parking Boma tuzawana. Nzambe na biso apambola bino ni mingi sango toyeli bino événement munene bandeko ya Maduda bandeko ya Tsangano bandeko ya Mbatambengi bandeko ya bisika do sachela oyo bozali kolanda biso eza sango moko ya malamu omundo luki solution par-ci par-là aujourd'hui mais na ko annoncer yo guérison miracle délivrance et zapo possible yo belaka maladie à sucre AVC belaka maladie oyo otamboli na hôpital netika na ebisa yo Nzambe ya Lola azali kosalela basali na ye moto lokola mosali na Nzambe avec chaque mbumba elombe bokolanda ba imagine so po bomona makambo Nzambe azosala na nzela basali na ye yope ozana mboka musika na secteur nyoso ozali yaka Nzambe na biso akokangola yo akobikisa yo obelaka ozana maladie ya AVC ozana maladie ya sida ozana maladie toutes sortes bakombo nyoso oyebi ya maladie habite ukomona titang nazolo baboye problème oyo nazotanga yango pe yo ozana ngo yango tobengisi yo mama papa adresse ezaka moko ezami balete adresse ezaka moko entre parking Boma centre commercial église MEPOC à côté ya bar na biso ya maison na biso New Shop donc soko kiti wana okokuta biso e basali na Nzambe bazali permanent tongo midi poko Nzamba pambola. Maman, comment on a s'il vous plaît? Comment on a maman Lemba Kanda? Maman Levo, fandi wapi? Fandi na lukala na quartier saint. Maman Levo, tomoni nzoto makasi boye témoignage nini oyo omemeli biso na tongo na lelo? Témoignage na memeli bino na tongo lelo na 2014. Au mois de septembre nazwaka maladie ya cycle makasi cycle 600 sur place. Bandi kotianga bakisi batianga na bakisi na batonga na ngali abatonga na kopogate. Le docteur a changé na bakisi. Na tout docteur siko malade yango esila na esila na malade esila na te. So ko ba na komela na kisi. Tongo pokwa tongo midi pokwa. Gilben M. Bandi komela bakisi komela na komela lo ata ozangi mbongo koluka osomba kisi. Soko meli kisi te na kina ezate. Et la télévision, la RTL, bato bazo témoigner. Babi qui ngabi oh, ngabi fona kende. Naye ko na apôtre l'air na confinement wana. Na mois de mars. Atuninga mama levo nini ka ko tout ça papa cycle.
chaque jour fona melaka kisi ngana boyi na ngomelaka kisi vina ngamo bimba esa la kaya bakisi alors saba fuka ma sambe ba on a pasteur Benjamin na bureau ba sabe dal mama sikre no sila ga siko ga sikre sila ngabe na ndimi sasa akina fuwa ke atuka kuna tika kisi na ndimi ndenge maloba apotre aloba ngabi esila pe nakena ndako bakisi ezalaki nde na melite depuis mois de mars ici qu'on a mis la soupe qui c'était na mona kana ngape loko te nzoto ezalaki munene poa ona ukende donc nzoto makolo donc nako kwene mbangu te apotre asomi mai abi mai omela komona ba effet nini ba offert komona na ye nini omela na mona ngai loko te abite effet kozala ka na moni kan nzoto ebandiko nzoto edimine makasi bato balongolo obelaki mama leo ngabite na belaki pe nasali résine tisi ko nzoto nanga ekomi pepele mpenza nazo marché nazo tambola mpe mbangu yango témoignage donc foi nanga nde yango ebikisinga natiaki mpenza eliki ya mpenza ke en tout cas kuna bikaka kuna tikaka kisi merci beaucoup namelaka so kisi merci beaucoup mama levo totikola ndo oyebisi biso ke oyaki na mai yango osombaki yango na mepoke ou bien osombaki yango libanda oye nango basambeleli yango mai nanga nayaki nango na libanda nakutaki nango na ndako apotre abondeli yango donc oyaki nango osombi kuta ndako oye nango kaka apotre asambeleli yango kaka amen siko asambeleli yango ayebisi yo omela nde ere omeli obiki totalement nabiki totalement sika conseil nini okoki kopesa na bato oyo baza mpe na baka oyo ozalaki na yango conseil na kopesa boye ata basambeli yo me soki foi na yo eza te bika te nyonso na kondima na yo po yesu mpele abikisaki bato babe kondima na ebikisi ngai kondima na nga nde ebikisaki nga bamosusu bazosambela me aza na kondima te nde akende kaka komela kisi nga lenda ndimi kaka na komela so kisi te mpe na foi na nga wana na biki nanga. Bonjour Ndeko. Bonjour papa. Kombo na yo nani? Kombo na ngai Sele Kivuila Kieto. Papa Sele ofandaka wapi? Ngai navandi na Mbanza-Ngungu. Osalaka nini? Naza enseignant na Mbanza-Ngungu bona. Awa toza na Lukala na église Mempoke omonani awa ndenge nini? Na ye awa ndeko na ngai ya mwasi nde moto abengisaki ngai. Abengisaki ngai mpona zalaki na problème ya douleur na lokolo et puis misu flou. Yango nde nayaki mbangu awa. Ozalaki na problème na makolo likolo moko bien makolo nyonso mibale? Bon, lokolo moko nde oyo ya droite eza kosala nga badouleur. okendaki na hôpital balobaki nini? Bon, na hôpital basala opération mais de temps en temps badouleur wana ezali kozonga. Basala obukanaka okweyaka na moto ou bien? Oui, na bukanaka. Moi glissement kaka ya moke na bukani nake na hôpital ba opéré. Mais jusque là bon moi badouleur ezali kozanga te. Yango nayaki awa mpona problème ya badouleur wana et puis misu ezalaki flou. Ozalaki omona bien te? Ezalaki komona bien na misu nyonso mibale? Nyonso mibale, oui. Sikoyo nini esalemeli yo? Bon, en tout cas nazwi lobiko. Alors nakoyebisa na bandeko na ngai oyo baza maladi bazala na doute te. Lobiko ezali awa basengi nga eloko moko te kaka kosambela nasali veiller 2 fois et puis mai apôtre apesaki ngai. Apesaki yo ou bien yo moko sombaki? Nga moko nasombaki. Osombaki awa na église? Te na église te mai kaka oyaki na mai na ndako? Oui. Abondeli mpo nango? Abondeli mpo nango. Ayebisi nga naya lisusu na huile d'olive. Yango nde abondeli mpe mpo na huile d'olive? Abondeli yango naza kopakola.
Depuis wana donc En tout cas, oza libre. naza libre, naza délivré. Merci beaucoup. Oui. To vérifier na ne pas monta benga kyo petite sœur na yo. Petite sœur, Kombo na nani? Marie Nimambo. Mama Marie Mbote. Mama Marie namoni yo na ndeko no pembeni azoloba ke azalaki obela ayaki awa yo moto bengaki eza solo. Eza solo ngam na bengisaki. Yo fandi wapi? Na vandi awa na Lukala na carte 5 na Simekolo Kuika. Osalaka nini? Ngai nasalaka bila. Ozali marié? Naza marié. Oza na bana? Naza na bana. Sike bandaki ndenge nini obenga ndeko na yo a partir ya Mbanza Ngungu aya po aya kusambela awa? En tout cas, na ndenga tolandaka télévision. Na banda nalanda télévision plus de 5 10 fois. Nazoyoka kaka bato mpe bazopesa batémoignage au pasteur pardon apôtre Jacques Mbumba azosalela bato na prière na église na ye bazobika na kombo ya nzambe me na nzela ya pasteur nde na nzela ya apôtre nde bato bazozwa lobika nga mpe grand frère na nga na Mbanza ngo azonyokama mpe mingi na maladi tika nabengisa ye les jours nabenga ye kutu alobi en tout cas naza na eloko te mpona koma bi en tout cas il faut sala le nécessaire okoma akangaki mpe motema te koya ayaki toyaka na ye mpe awa bakutanaki na apôtre alobi sava fo yaka chaque 5 heures kolanda baprière baprière matinale okaka toyaka baprière matinale kaka oyo toyaka tobanda oyane ensemble tozoya de temps en temps chaque jour tozoya tobandaki kozanga te en tout cas apôtre atindaki biso tosomba mai tosombaki mai biso moko na huile d'olive toyaki nango asambelaki mpona yango ndeko na ngai yango azosalela banda kaka bandaki kosalela mai wana bapriere wana ntuka ndeko na ngai nde akangolami azwi lobiko naza na esengo makasi yango nazoyebisa na bandeko oyo mpe baza na souffrance meme ndeko naza kote mosika luka moyen obengisa ye aya awa na nzela ya apôtre Jacques Mbumba nzambe azokangola bato mpe azopesa bato lobiko yango ka nde nasalaki yango naza na esengo makasi mpona ndeko na ngai neti lelo azozonga na kimia mpenza kote. Bonjour bien-aimé dans le Seigneur. Bonjour frère. Oyebisa biso nini nzambe asaleli yo na bomoi na yo. Bon, merci mingi na mutuna. Nzambe masaleli ngai mingi. Po ete nazalaki mutu moko boye donc eliki na lokolo nazalaki na problème na lokolo. Depuis le 24 décembre nalamuka bien nakenda musala na tongo. Nayebi kaka jour ndenge nakende mpe nazongaka. Mais circonstance na musala kuna yeko tombeke na yeko zonga na moto na sapato na maboko le lendemain na kata butuana to luki ndenge kaka ezalaka traitement mais ba traitement na landaki ya 4 jours esimba kite le 27 ba mwasi na ngana na mama na ngai aboti ngai bande okende na cellule à l'époque na quartier D ba elinga témoignage que tala est-ce que to kiko kende na zaki na temps okende te pour le connaître zaki ma gravement donc pas moyen moko to telemezate mo vande zate olala mabe basala nzambe bandeko yaka na ndaku bareko sala mabondeli beko sombela nga huile d'olive na ko na komeko pakola ti berger ayeko forcer ngai kete ndenge za bongo en tout cas mafomona msala na nzambe moko avec Jacques si na sala pe makasi magelo kolo solo lokolo ma ezotanga mais na sala toujours makasi ya kolonga quartier 3 na vandaka na veni matadi ti comme on a pasteur premier jour on s'enregistré ba pesi biso ba prière deuxième jour nous ko solana pasteur achema boko na mutuna ngai achema boko na lokolo azui huile d'olive asopelinga na pota le jour pasteur asopelanga huile d'olive na pota solo sila na ina ndaku ba déchirer nyoso zalaki likolo ba mbamuna nyoso zalaki likolo na moni nyonso lokolo ko longa na image zalaki po lokolo zalaki na makasa ba biloko bande ko changa mwindu mais mukolo o na yaki awa deuxième jour pasteur achelenga nani huile d'olive donc le kolo comme na image moko boye nanga moko na sentiraki déjà que moi ça va tina ndenge okoyebisa bande ko bana na yo en direct o asinga ki mbongo to akotaki na ndako moko oyo ezalaki ya molili bo travaillaki na ye to ezalaki lolenge nini en tout cas pasteur akotaki na ndako te akotaki na chambre te akendeki pe bisika moko te kaka na hotel na ye na kiti na place avanda ka place na lekaki na longoni mapapa
na libota na ngai tozaki na bana na mwasi na ngai passer asimbaki ngai asengi mafuta ya huile d'olive ezali peka na sa mesa na ye place atelaka passer akotaki esika moko te donc nasengaki mbongo te condition moko pe te ke yaka na mai ya 1000 francs tizongisa boy enveloppe eloko moko te ti le moment ponga na nde pe kobela donc nazalaki mana makokisma ya biloko wana te basengaki ngai pe te basengaki ngai eloko moko bandeko wana na yo nini opi bazana bakala lokola yo bon bandeko bazolanda ngai na baka oyo ngai nazalaki nango eza kaka foto longola nde doute tomipesa pa ya nzambe n'époque ezali message l'évangélique des portes des cieux donc toya koluka kaka nzambe tozala liboso ya porte ya nzambe toluka nzela ya likolo nyonso koluka eza lisusu te to mingi ya koluka eza te sauf koluka nzela oyo ezali ya nzambe po ete tokangolama po temps oyo tokomi nango ekomi temps moko boye ya pasi donc sa nzambe vraiment toza na difficulté makasi ntango na bali kokongama mpona zonga ala lokolo oyo ya malamu nzambe atika bapesi yango lisusu mbasi mwaye na bimata libanda ya ndako eza te tolali na madamu lenga na yebisi madamu na linga na zoyoka makelele na porte eza lokola muntu moko aza na porte papa liko tozoyoka pasi sikoyo na bino ngafona teli fona tala na porte eza nini na ye na porte na fongoli porte na kuti porte nyonso mai basobi mai na veranda wana mai oyo euti wapi basin ya mai ezawa niau amati na basin yokuta panti mai ubieni nazongi na hapa bandeko nzoka mai wana niataki nde makambo ozonga nazongaki na chambre nazwaki su pongi te banda mokolo wana nayokaka kaka bato oyo mutu akwakende mbasi kokota oyo ebimanga kobima esika mbasi te nayokaka kaka oyo lokolo mutu moto oyo moteme ezosala boye azanga mbasi me mokolo wana na butu wana nga mpe na bali koyoka baefe wana baefe bandisuka nango mwaye mutu na telema baimage papa aza nango soki komoni lokolo nga na telemeli oyo esimbi mpoa na ngai ndenge ezalaki eza pasi po mwaye susu nabima libanda ezaki nakomi sikoyo koka mpo nazalaka deja koka ya lokolo moko me sikoyo ekomi makolo mibale nabukani libela donc mpo na nguluma soki bato baye kotala nga navandi idiaka bana na chambre ti na salon papa baleli bamama baleli mpo namonaki bie ekomi nango na madame aye kopesa lisusu rapport abizoka kaka kuna esika ya papa wana oyo ayaka kuna na humain kende kopesa rapport aye papa alipitisa te apiti tipa nanga na lisote kuna na se ya potopoto bande amikitisi ti na tokiki mbambala ndako wana na banda akoti ti na ndako babondeli balobi oyo balobaki na nzambe ngai mpe natieko ndima na ngai oyo natiaki na humain nde 2 jours après bandeko badouleur nyonso oyo naokatanga motema ekimi nabengi papa ndenge naza boye nalali pongi oyo namonaka lisusu te ndenge natelemi wana nakozanga kisi te soki naza na kisi te bandeko na ngai mbele ntango mosusu kunaka navandaki na suka nasi nazwaki deja makopo uzwaki molangi nasi na meli mpo etranquilize ngai nazwa makasi ya kotelima po me nakata bakisi ekata na lokolo oyo ya sika ekauka na ntango moke nabenga kerisele ya bapasi te po aya kosalisa nga lokolo oyo kaka ndenge papa alobaki te aboyi natosaki mibeko na ye lokolo na ngai yango natelemeli nayebi aloba ezali biso tobengaka na likongo vuvulu ya mpamba donc malade na ngai oyo esalaka nzoto na nga pasi esila elongi na ngai bandi kozonga ya ngai na bandi kosantir nzoto na ngai ekomi kozonga ya ngai vraiment bandeko na nga nazala mondima nzambe ya lola aza mpenza toyaka awa mpona kosote bakisi te ndenge natelemi awa donc nzambe
le pasteur Jacques Azamala. Donc, on est la terre de quoi? Nazaki ne voit pas mon petit. Il voyage pour les Simbati. Là, où tu savais, et les Simbati. Là, c'est la ligne. Là, mon paya, n'a pas le cas. Zambé, a soumis dans ma vie. Il faut là que le faire là, n'a pas de la quartier, c'est. N'a pas petit frère. N'a pas de la scène, n'a pas de l'époque. Ah, papa. N'a pas de l'émission. Tant qu'on va dans la discours, il ça, le monde a été mis aux arrêts. Mais à minute au commun, en tout cas, photo qui est l'église n'a pas premier jour, n'a pas fait par l'écho, pas aussi sa prière dans une minute. Deuxième jour, n'a pas fait la passé. Troisième jour, n'a passé, n'a pas continué à bureau. La taille, c'est la magamazana, passé avec un maquet. Bon, de la main. Mieux surtout, le bon, c'est ma colonie, les questions. Nalani na butu na balolo kabadoto bazo kotikela na mbongo moko ebele mais quand ma kola mukaboye bongo ngo ezali na yepa papa ba dimanche na bundi na sola la banzala 4 jours même sur les kinanga de kimo eloko moko boye tolieka mais moi ce na suka ki na ta papa sikela diseko ata moi kwa mo ko pesa yo ezali Nzambe, na passé Jean, nous on a cumulé déjà awa. Na ya pas passé, na dit c'est que passé. Na la si maman a dit ah, maman t'avais mal dit lettre maman au bagage papa, papa passé à la nuit la prière. Na suis papa a prié. Et nous c'est à 11h30 na seconde. 0h 23h30. 0h30 na kolamuka na kobonde. Si que je pas passer sur ma tête, faut voir baptême. Ah la taille, mais là c'est ma déjà baptême. Mais le cas de ce qui a baptême, c'est que soit quand il y a mal à mouiller, mais autre que soit mal ils ont coulé à terre. Les passer à l'oubli pour la salle là. Il y a combien de jours là bas wana nazokende biso bademande ezosipate babiso bazokosana okende koyosoka boye nabi te esamedi wana okenda bateme nazwa bateme na ntongo wana ntango ake bateme ntango nazongi boye sikoka etiki nanga nakende pakokosala kokoma mpe nakoma kuna linanga te badokima no yango bana moko lekana banda mosala nokikino mpe yango Bandeko, Nayapa, Pasteur Jacques, la salle fort, la bana bana musala na fora comme na papa. Jamais na kota na papa kesana na bana. Nayapa na kota na papa il sina bonne la bonne dit kende. En tout cas la ministre bandeko. Na zala ko ko ya même bandela le sabu. Mais na salle ko ate. Et si ko na fina ngani, si. Comment ya ngambe ya libera, ya libera. Azoko sambela. Bandeko, en tout cas, on a mis chose à Zabie. Voilà. C'est ça mon père, à Zabie. En même temps, dans ma tête, il va y avoir un sous moi, on a dit bosso, vous parlez à papa, tu dis là, facture à l'ibada, pour la libération. Ngai frère Magazin Sindungi na fanda na quartier 5 lokala na ye lelo ko témoigner liboso na ba écran on a bolamu o nzambe asali ngai. En fait on a la bref nazalaki journalier 22 jours na société na biso ya sur place à Wasilu comme d'habitude bato bayebi mécanisme esalemaka na Silu ndenge ezalaka 22 jours au côté 44 jours les bandes tout ça bando salanga passe parce que nazalaki na ba capacité nyonso ya kokoma permanent voire même engagé mais sika onga na bando salé na iko kutana na musali na nzambe apôtre na biso Jacques Mbumba ya église Mépoque pe apesaki ngai ba voix soit ba prière ya kosala porter na
franchir parler nanga soit na franchir ba objectif na ngai leo grâce à Dieu grâce à ba conseil na grâce à ba principe na soit grâce à ba prière na ensemble nga na lelo na accomplir soit tu accomplir bits na biso lelo na komi permanent na sili ndike buzumu nanga bodo nazoba na musala lobi lelo na komi permanent lo makambo ko bimeza lisu que non faut bima faut ça la vérité contrat signé mais yango buzumu na même makaro na kingo nanga makaro ya moyo contrat ni nazoba na to signer contrat donc na ko bima lisu te na komi permanent na sili aux première branche il est au côté à l'ensemble au biso lobi je suis sûr avec l'apôtre Jacques que non nango na boyiko kini musika on est là en bref comme conseil na ko conseil bino bokanga mana nzambe surtout apôtre Jacques Mumba oya église n'importe et nous ça na posa ya libikisi nous ça na posa ya solution pour na vie na même ngamoko en tout cas na sala ki 2 ans comme journalier autant que nous ça n'a pas na sala ki na ba capacité nous ça pour m'avoir même engagé en tout cas na sala ki même priorité il y a qui pas pasteur a soumis na nous c'est pas un problème aya et pas pasteur Jacques a soumis. Voilà pourquoi topesi mikolo na biso oyo milulu oyo makasi ezali ko banda tozo banda mokolo ya mardi le 20 kino dimanche le 25 ensemble na basali na nzambe na biso bakuta musika avec Jacques Mbumelombe o déjà vraiment nzamba zo sala na nzela na bango pe pasteur na biso Benjamin nzamba zo sala la bango pe elongo na ngai moko na zolo bana bino nzamba pambola bino